Sango malamu ndenge ekomama na Yohane. Chapitre 1. Sous-titre Yesu Kristo ayeli bato moi pe bomoi. Na ebandeli liboso ete Nzambe asala likolo na se, liloba azalaka. Liloba azalaka na Nzambe. Liloba azalaka Nzambe. Ya solo na ebandeli ye azalaka esika moko na Nzambe. Nzambe asalaka biloko nyonso na ye. Eloko moko te ezangi kosalema na ye. Bomoi nyonso eutaka nde na ye, pe yango ezalaka moi mpo na bato. Moi yango ezali kongenga na kati ya molili. Molili ekokaki kozipa yango te. Nzambe atindaki moto moko kombo na ye Yohane. Ye ayaki kosakola sango ya moi mpo bato nyonso bandima. Ye azalaki moi te, kasi ayaki nde mpo asakola sango ya moi. Moi yango ezalaki moi ya solo. Eyaki awa na mokili, ezali kongengela moto nyonso. Liloba azalaki awa na mokili, na ye Nzambe asalaka mokili. Kasi bato ya mokili bayebaki ye te. Ayaki na mboka na ye moko, kasi bato na ye bayambaki ye te. Kasi bato mosusu bayambaki ye pe bandimelaki ye. Apesaki bango bokonzi ya kokoma bana ya Nzambe. Bakomaki bana ya Nzambe na ndenge ya bomoto te, ndenge batata babotaka bana. Kasi bakomaki bana ya Nzambe mpo Nzambe moto abotaki bango. Liloba ya Nzambe ekomaki moto. Moto yango ayaki kofanda na kati na biso. Tomonaki lokumu na ye, lokumu oyo tata apesi bobele na mwana na ye se moko. Ye atondaki na bolamu pe na makambo ya solo ya Nzambe. Yohane abandaki kosakola mpo na ye, ayebisaki bato polele. Ye oyo moto nalobaki na bino ete moto akoya nsima na ngai aleki ngai, pamba te azalaka na ntango ngai nano nabotami te. Ye atonda na bomengo nyonso, pe biso nyonso tozwi bolamu mingi penza epai na ye. Pamba te Nzambe apesaka bato mibeko na maboko ya Moïse. Kasi Yesu Kristu ayeli biso bolamu pe makambo ya solo ya Nzambe. Moto moko te nanu amona Nzambe, kaka mwana na ye se moko oyo azali Nzambe pe azali esika moko na tata, ye nde moto ayebisi biso ndenge Nzambe azali. Verset 19. Sous-titre Mateya ya Yohane Mobatisi. Passage oyo tokoki kotanga yango pe na mokanda ya Matthieu 3 verset 1 à 12. To pe na Marco chapitre 1 verset 1 à 8. To pe na Luc chapitre 3 verset 1 à 18.
Jean chapitre 1 verset 19. Mokolo moko bakonzi ya bayuda oyo bazalaka na Jerusalem batindi baganga nzambe na balevite mpo bakende kotuna Yohane boye: yo ozali nani? Ye aboyaki kozongisela bango eyano, kasi alobaki polele liboso ya bato nyonso: ngai nazali Mesia te. Tolobi boye. Verset 20. Ye aboyaki kozongisela bango eyano te, kasi alobaki polele liboso ya bato nyonso: ngai nazali Mesia te. 21. Bango batuni ye: bongo ozali nani? Ozali Eliya? Yohane azongiseli bango: te, nazali Eliya te. Bango batuni ye: ozali profete oyo tozali kozela? Azongiseli bango: te. 22. Batuni ye lisusu: yo ozali nani? Po tokende koyebisa na bato oyo batindi biso: olobi nini mpo na yo moko? Yohane azongiseli bango: ngai nazali moto moko oyo profete Ezaya alobaka: mongongo ya moto moko ezali kobelela na kati ya esobe boye: bobongisa nzela mpo na mokonzi. Na kati ya bato oyo bayuda batindaki epai ya Yohane, bafarizien mpe bazalaki wana. Batuni Yohane: bongo soki yo ozali Mesia te, Eliya te, profete mpe te, kasi ndenge nini ozali kobatisa bato? Yohane azongiseli bango: ngai nazali kobatisa bobele na mayi. Nzokande moto moko azali na kati na bino, bino boyebi ete. Ye akoya nsima na ngai, kasi nakoki kutu te kofungola ata singa ya sandale na ye. Makambo oyo nyonso elekaki na Betani, na ngambo ya mayi ya Jordan, na esika Yohane azalaki kobatisa bato. Sima ya mokolo wana, Yohane amoni Yesu azali koya epai na ye mpe alobi: tala mwana meme ya Nzambe oyo alongolaka masumu ya bato. Ezali nde ye moto oyo nalobaki na bino: moto akoya nsima na ngai aleki ngai, pamba te azalaka ntango ngai nano nabotami te. Ngai mpe nayebaki penza te soki ye azali nani, kasi nabandaki kobatisa bato na mayi mpo ye aya komilakisa na ekolo ya Israele. Yohane alobi lisusu: namonaki Molimo awuti na likolo lokola pigeon mpe aye kofanda na motu na ye. Ngai nayebaki penza te soki ye azali nani, kasi Nzambe oyo atindaki ngai mpo nabatisa bato na mayi alobaki na ngai: okomona Molimo akowuta na likolo mpe akofanda na moto moko. Ezali nde ye wana moto akobatisa bato na Molimo Santu. Namonaki nyonso wana mpe nazali koyebisa bino ete azali mwana ya Nzambe. Sima ya mokolo wana, Yohane azalaki lisusu na esika yango na bayekoli na ye mibale. Awa amoni Yesu azali koleka, alobi: tala mwana meme ya Nzambe. Ntango bayekoli na ye wana mibale bayoki boye, batiki Yohane mpe balandi Yesu. Yesu abaluki, amoni bango bazali kolanda ye mpe atuni bango: bozali koluka nini?
bazongisi: Rabi, ofandaka wapi? Rabi elingi koloba motei. Ye azongiseli bango: boya pe bokomona. Bakei pe bamoni esika ye azalaki kofanda. Bongo batikalaki na ye mokolo wana. Ezalaki na ngonga ya minei ya pokwa. Andre, ndeko ya Simon Pierre, azalaki moko na kati ya bato mibale oyo bayokaki maloba ya Yohane pe balandaki Yesu. Sima Andre akutanaki liboso na ndeko na ye Simon pe alobi na ye: tosi tomoni Mesia, elingi koloba Kristo. Bongo Andre amemi ndeko na ye epai ya Yesu. Tango Yesu amoni Simon, alobi na ye: ozali Simon, mwana ya Yohane, kombo na yo ekomi Sefas, to pe Pierre, elingi koloba libanga. Yesu abengi Philippe na Nathanael. Sous-titre. Sima ya mokolo wana, Yesu alingaki kokende na region ya Galile, akutani na Philippe pe alobi na ye: landa ngai. Philippe azalaki moto ya mboka Betsaida, mboka moko na Andre pe Pierre. Na sima, Philippe pe akutani na Nathanael, alobi na ye: tosi tomoni moto oyo bakoma na mibeko ya Moïse pe na mikanda ya baprofete. Ezali nde Yesu, mwana ya Joseph, ya mboka Nazareth. Nathanael alobi na ye: eloko nini ya malamu ekoki kobima na Nazareth? Philippe azongiseli ye: yaka kotala. Tango Yesu amoni Nathanael azali koya epai na ye, alobi na ye: tala moto ya solo ya Israel, lokuta ezali epai na ye te. Nathanael atuni ye: ndenge nini oyebi ngai? Yesu azongiseli ye: liboso ete Philippe abenga yo, namonaki yo tango ozalaki na se ya nzete ya figi. Nathanael alobi na ye: motei, ozali mwana ya Nzambe, ozali mokonzi ya Israel. Yesu alobi na ye: ondimi mpo nalobi na yo ete namonaki yo tango ozalaki na se ya nzete ya figi? Okomona makambo eleki oyo na monene. Yesu alobi na bango lisusu: nalobi na bino ya solo, bokomona likolo ekofungwama pe baanjelu bakobanda kokita pe komata, pamba te Nzambe akozala kotinda bango lokola bantoma epai ya mwana ya moto. Chapitre 2. Sous-titre: feti ya libala na mboka Kana. Sima ya mikolo mibale, feti ya libala ezalaki na mboka Kana na Galile. Mama na Yesu azalaki kuna. Babengisaki pe Yesu na bayekoli na ye. Tango vino esilaki, mama na ye alobi na ye: bazali lisusu na vino te. Kasi Yesu azongiseli ye: mama, biso na yo likambo nini? Tango na ngai nanu ekoki te. Bongo mama na ye alobi na bato ya mosala: bosala makambo nyonso akotinda bino. Biluku motoba ya mabanga ezalaki wana oyo Bayuda bazalaki kosukolela na yango, ndenge mibeko na bango ezalaki kotinda. Eluku moko ekoki kokota bisangala mwambe to 12. Yesu alobi na bato ya mosala: botondisa biluku oyo na mai. Batondisi yango meke. Bongo Yesu alobi na bango lisusu: sikoyo bozwa mwa ndambo na yango pe bokende kolakisa yango na mokonzi ya feti. Bamemeli ye yango.
mokonzi ya feti ameki yango, mai ekomi vino. Ayebaki te soki vino yango euti wapi, kasi bato ya mosala oyo batokaki mai bango nde bayebaki. Abengi moto oyo abalaki pe alobi na ye: ndenge nini yo obombi vino ya malamu ti sikoyo? Bato nyonso bapesaka liboso vino ya malamu, bongo soki bato babandi kolangwa nde bapesi bango vino oyo ezali malamu mingi te. Wana nde likamwisi ya liboso oyo Yesu asalaki. Asalaki yango na mboka Kana na Galile. Amonisaki lokumu na ye, pe bayekoli na ye bandimaki ye. Sima na yango Yesu akei na Kafarnaum na mama na ye, bandeko na ye pe bayekoli na ye. Kasi bafandaki kuna mikolo mingi te. Yesu na ndako ya Nzambe ya Jérusalem. Sous-titre. Passage oyo tokobanda na verset 13. Na chapitre ya mibale ya mokanda ya Yohane. Okoki kotanga yango pe na mokanda ya Matthieu na chapitre 21, 12 à 13, na Marc chapitre 11, verset 15 à 17, pe na mokanda ya Luc na chapitre 19, verset 45 à 46. Tozongi na mokanda na biso ya Yohane, chapitre 2, verset 13. Pe tokokita tina se. Lokola feti ya koleka ya Bayuda ekomaki penepene, Yesu akei na Jérusalem. Tango akoti na ndako ya Nzambe, akuti bato ya mongongo bazali kotekisa bangombe. Tolobi boye. Tango akoti na ndako ya Nzambe, akuti bato ya mombongo bazali kotekisa bangombe, bameme na bapigeon, pe bato oyo bachangeaka mbongo bafandi na mesa na bango. Yesu asali fimbu ya singa, abandi kobenga na bango nyonso na ndako ya Nzambe, na bangombe na bango pe bameme. Abaloli bamesa ya bato oyo bazalaki kochange mbongo, apanzi pe mbongo na bango. Alobi na bato oyo bazalaki kotekisa bapigeon: bolongola biloko oyo awa, ndako ya tata na ngai bokomisi yango lokola zando. Bayekoli na ye babandi kokanisa makambo oyo ekomama na mikanda. Nzambe, bolingo na ngai mpo na ndako na yo ezali kozikisa ngai motema. Bongo bakonzi ya Bayuda batuni Yesu: ndenge nini okoki kolakisa biso ete ozali na bokonzi ya kosala bongo? Yesu azongiseli bango: boboma ndako ya Nzambe oyo, pe na kotonga yango lisusu na mikolo 3. Bayuda balobi na ye: basalaki mbula 19 to 46 ans mpo na kotonga ndako oyo, bongo yo okotonga yango na mikolo 3? Kasi ndako ya Nzambe oyo Yesu alobeli ezali nzoto na ye moko. Tango Yesu asekwaki, nde na tango wana bayekoli na ye baye kokanisa ete alobaki maloba yango. Bongo bandimaki makambo oyo ekomama na mikanda pe maloba oyo Yesu alobaki. Tango Yesu azalaki na Yerusalem mpo na feti ya koleka, bato mingi bandimaki ye mpo bamonaki makamwisi oyo azalaki kosala. Kasi Yesu atiaki motema epai na bango te, pamba te ayebaki bango nyonso malamu. Yesu azalaki na posa ete bayebisa ye makambo ya bato. Tolobi boye, Yesu azalaki na posa te bayebisa ye makambo ya bato.
ye moko ayebi makambo nyonso oyo ezali na mitema ya bato. Chapitre 3. Sous-titre Yesu na Nicodème. Moto moko azalaki na kati ya bafarizien, kombo na ye Nicodème. Ye azalaki pe moto monene ya Bayuda. Mokolo moko aye kotala Yesu na butu, alobi na ye: Mote, toyebi ete Nzambe atindi yo mpo na koteya bato. Pamba te moto moko te akoki kosala makamwisi ndenge yo ozali kosala soki Nzambe azali na ye te. Yesu azongiseli ye: nazali koloba na yo ya solo, soki moto abotami mbala mibale te akoki komona bokonzi ya Nzambe te. Nikodeme atuni ye: ndenge nini moto akoki kobotama mbala ya mibale soki akomi mobange? Azonga lisusu na libumu ya mama na ye mpo abotama mbala ya mibale? Yesu alobi na ye: nazali koloba na yo ya solo, bobele oyo abotami na mai pe na molimo nde moto akoki kokota na bokonzi ya Nzambe. Oyo abotami na moto azali moto, oyo abotami na molimo azali molimo. Kokamwa te mpo nalobi na yo, bosengeli kobotama mbala ya mibale. Molimo esalaka lokola mopepe, ekendeke epai yango elingi. Oyokaka makelele na yango kasi oyebaka te epai yango euti to epai yango ezali kokende. Esalamaka pe ndenge wana na moto oyo abotami na molimo. Bongo Nikodeme atuni ye: ndenge nini makambo yango ekoki kosalema? Yesu azongiseli ye: ozali motei monene na kati ya Israele, bongo oyebi makambo oyo te? Nazali koloba na yo ya solo, tolobaka makambo oyo toyebi pe toyebisaka bino makambo oyo tomoni, kasi bondimaka yango te. Soki nalobili bino makambo oyo esalamaka awa na se, bozali kondimela ngai te. Ndenge nini bokondimela ngai soki nayebisi bino makambo oyo esalamaka na likolo? Ata moto moko te asi abuta na likolo, kaka mwana ya moto nde auti na likolo. Pe ndenge Moïse atombolaka ekeko ya nyoka na esobe, bobele bongo pe ekesengela batombola mwana ya moto, mpo moto nyonso oyo akondimela ye azwa bomoi ya seko. Pamba te Nzambe alingi bato ya mokili mingi penza, yango wana apesaki mwana na ye se moko mpo ete moto nyonso oyo akondimela ye akufa te, kasi azwa bomoi ya seko. Soki Nzambe atindaki ye epai ya bato, ezali te mpo akatela bango etumbu, kasi mpo abikisa bango. Moto oyo andimeli mwana azwaka etumbu te, kasi oyo andimeli mwana te azwi etumbu, pamba te aboyi kondimela mwana se moko ya Nzambe. Tala ndenge Nzambe akatelaka makambo. Moi eye na mokili, kasi bato bazali kolinga mingi molili. Baboyi moi mpo basalaka makambo ya mabe. Moto nyonso oyo asalaka mabe aboyaka moi, ayaka epai ya moi te, soki te misala na ye ya mabe ekomonana. Kasi oyo asalaka ndenge Nzambe azali kolakisa, ayaka epai ya moi, mpo yango emonisaka ete ye atosaka Nzambe na makambo nyonso oyo asalaka. Sima na yango, Yesu na bayekoli na ye bakei na region ya Judea. Kuna atikalaki na bango mwa ntango mpe azalaki kobatisa bato.
Yohane pe azalaki kobatisa bato na Enon penepene ya Salim, pamba te kuna mai ezalaki mingi. Bato babandaki koya epai na ye pe azalaki kobatisa bango. Na ntango wana nanu batie Yohane na boloko te. Mokolo moko bayekoli mosusu ya Yohane bazalaki kotia na tembe na Moyuda moko mpo na makambo etali mibeko na bango ya kosukola. Bongo bakei epai ya Yohane balobi na ye: Motei, moto oyo azalaki na yo na ngambo ya Jordan oyo alobelaki biso mpo na ye, sikoyo ye pe abandi kobatisa bato. Bato nyonso bazali kokende epai na ye. Yohane azongiseli bango: moto akoki kozwa eloko moko te soki Nzambe apesi ye yango te. Bino moko boyebi ete nalobaki na bino ngai nazali Mesia te, kasi Nzambe atindaki ngai liboso mpo Mesia alingi koya. Ye azali lokola mobali oyo azwi mwasi pe azali kosalisa feti ya libala. Ngai nazali lokola moninga ya mobali oyo afandi penepene na ye pe azali koyoka ye. Bongo azali na esengo mingi mpo na koyoka mongongo ya moninga na ye oyo abali. Wana nde esengo na ngai ya solo, nasepeli penza. Esengeli lokumu na ye eleka ya ngai, bongo ya ngai ekita. Moto oyo auti na likolo aleki bato nyonso. Bato ya mokili oyo bakangamaka kaka na mokili pe balobaka bobele makambo ya mokili. Moto oyo auti na likolo aleki bato nyonso. Alobaka makambo ye ayoki pe amoni, kasi moto moko te azali koyamba maloba na ye. Bato oyo bayambi maloba na ye bandimi ete Nzambe alobaka makambo ya solo. Moto oyo Nzambe atindi alobaka maloba ya Nzambe, pamba te Nzambe atondisi ye na molimo na ye. Tata alingaka mwana na ye, apesi makambo nyonso na maboko na ye. Moto oyo andimeli mwana azwi bomoi ya seko. Oyo atosi mwana te akozwa bomoi ya seko te, kasi akotikala seko na etumbu ya Nzambe. Chapitre 4. Sous-titre: Yesu na mwasi ya Samari. Na ntango wana bafarizien bayoki ete Yesu azalaki kozwa bayekoli ebele koleka Yohane pe abandaki kobatisa bato mingi. Nzokande Yesu ye moko azalaki kobatisa bato te, kaka bayekoli na ye nde bazalaki kobatisa. Tango Yesu ayoki makambo babandaki koloba mpo na ye, alongwe na region ya Judea pe azongi na Galile. Po na kokende kuna asengelaki kokatisa region ya Samari. Yesu akomi na mboka moko ya Samari, kombo na yango Sikar. Ezali penepene ya elanga oyo Jacob apesaka na mwana na ye Joseph. Libulu moko ya mai ezalaki wana, babengaka yango libulu ya Jacob. Yesu alembaki na nzela, bongo afandi penepene ya libulu yango, azalaki penepene ya midi. Tulobi boye. Libulu moko ya mai ezalaki wana, babengaka yango libulu ya Jacob. Yesu alembaki na nzela, bongo avandi penepene ya libulu yango. Ezalaki penepene na midi. Awa bayekoli na ye bakendeki na Sikar kosomba biloko ya kolia, mwasi moko ya Samari aye kotoka mai. Yesu alobi na ye: pesanga mai namela. Kasi mwasi yango azongiseli ye: yango boni, yo ozali Moyuda,
nga nazali moto ya Samari, ndenge nini ozali kosenga nga mai? Pamba te Bayuda na bato ya Samari bazalaki koyokana te. Yesu alobi na ye: soki oyebaki likabo oyo Nzambe apesaka na bato, pe soki oyebaki nani oyo azali kosenga yo mai, mbele yo moto olingaki kosenga ye mai ya komela, bongo alingaki kopesa yo mai ya bomoi. Mwasi alobi na ye: tata, ozali na katini te, pe libulu ezali molai penza. Ndenge nini okoki kozwa mai ya bomoi? Ezali koko na biso Jacob moto atikela biso libulu ya mai oyo. Ye moko mutu amelaka mai ya libulu oyo, na bana na ye pe banyama na ye. Yo kanisi oleki ye? Yesu azongiseli ye: soki moto ameli mai oyo, akoyoka lisusu posa ya mai. Kasi soki ameli mai oyo ngai nakopesa ye, akoyoka lisusu posa ya mai te. Pamba te mai oyo ngai nakopesa ye ekobanda kobimela ye tango nyonso, yango nde ekopesa ye bomoi ya seko. Mwasi alobi na ye: tata, pesa ngai mai yango mpo nayokaka lisusu posa ya mai te, pe nayaka lisusu kotoka mai awa te. Yesu azongiseli ye: kende kobenga mobali na yo, bongo oya na ye awa. Mwasi azongisi: nazali na mobali te. Yesu alobi na ye: olobi malamu ete nazali na mobali te, pamba te ozalaki na mibali 5, bongo oyo azali na yo sikoyo azali mobali na yo penza te. Olobi makambo ya solo. Mwasi azongiseli Yesu: mokonzi, namoni ete ozali profete. Bakoko na biso ya Samari bazalaka kosambela Nzambe na ngomba oyo, kasi bino Bayuda bolobaka ete basengeli kosambela Nzambe kaka na Jerusalem. Yesu alobi na ye: mama, ndimela ngai, tango ekomi penepene oyo bakosambela tata bobele na ngomba ya Samari te to na Jerusalem. Bino bato ya Samari bosambelaka Nzambe, kasi boyebi ete biso Bayuda toyebi Nzambe oyo tosambelaka, pamba te nzela ya kobika euti na Bayuda. Kasi tango ekoya, yango mpe esi ekoki, oyo basambeli ya solo bakosambela tata na kati ya motema pe na ndenge ya solo, pamba te tata alingaka baoyo basambelaka ye ndenge wana. Nzambe azali molimo, pe bato oyo basambelaka ye esengeli basambela ye na kati ya motema pe na ndenge ya solo. Mwasi alobi na ye: nayebi ete Mesia akoya, oyo babengaka Kristo. Tango ye akoya, akoyebisa biso makambo nyonso. Yesu azongiseli ye: ngai oyo nazali koloba na yo, nazali Mesia. Na tango wana bayekoli ya Yesu bazongi, bakuti ye azali kosolola na mwasi. Bakamwaki mingi penza, kasi ata moto moko te atunaki Yesu soki azali koluka nini to mpona nini azali kosolola na ye. Mwasi atiki eluku na ye wana pe akei kobenga bato, alobi na bango: boya kotala moto moko azali kuna, ayebisi ngai makambo nyonso oyo nasalaki. Ye akoki kozala Mesia te? Bato basimbi nzela babandi kokende esika Yesu azalaki. Na tango wana bayekoli babondeli Yesu balobi: moteyi, liako. Kasi Yesu azongiseli bango: ngai nazali na biloko ya kolia oyo bino boyebi te. Bayekoli bamitunani: moto mosusu ayelaki ye biloko ya kolia? Yesu alobi na bango: bilei na ngai ezali kotosa makambo. Moto oyo atindaki ngai
alingaka mpe kosilisa mosala na ye. Tolobi boye, Yesu alobi na bango: bilei na ngai ezali kotosa makambo moto oyo atindaki ngai alingaka mpe kosilisa mosala na ye. Bino bolobaka soki moto akoni mbuma esengeli kosala sanza minei mpo na kobuka yango, kasi ngai nalobi na bino, botala bilanga, mbuma esi eteli ekoki na kobuka. Moto abuki mbuma yango asi azwi lifuta na ye, abombi mbuma mpona bomoi ya seko. Yango wana moto oyo akoni na oyo abuki bazali kosepela esika moko, pamba te baloba ya solo boye, moko akonaka mosusu abukaka. Natindaki bino bokende kobuka mbuma na elanga oyo bino bokonaki te. Bato mosusu bamonaki pasi mpe bino bozwi bolamu mpona pasi na bango. Ntango mwasi alobaki na bato ya mboka yango ete Yesu ayebisi ngai makambo nyonso oyo nasalaki, bato mingi bandimi Yesu. Bongo baye epai na ye mpe babondeli ye mpo atikala na bango. Yango wana Yesu atikalaki kuna mikolo 2. Bato mosusu mingi baye kondima Yesu mpona makambo oyo ye moko azalaki koloba. Balobi na mwasi wana: sikoyo tondimi kaka mpona maloba na yo te, pamba te biso moko toyoki ye mpe toyebi ete azali ya solo mobikisi ya bato. Sous-titre: Yesu abikisi mwana ya mokonzi moko ya leta. Sima ya mikolo 2, Yesu alongwe wana akei na Galile. Pamba te mokolo mosusu Yesu ye moko alobaki: profete bapesaka ye lokumu te na mboka na ye. Tango akomaki na Galile, bato nyonso bayambaki ye malamu, pamba te bango mpe bakendeki na feti ya koleka na Jerusalem mpe bamonaki makambo nyonso ye asalaki na feti yango. Bongo Yesu azongi na mboka Kana na Galile epai abongolaki mai vino. Mokonzi moko ya leta azalaki na Kafarnaum, mwana na ye azalaki na mpasi. Tango ayoki ete Yesu alongwe na Judea mpe akomi na Galile, akei kotala ye mpe abondeli ye aya kobikisa mwana na ye azalaki kobunda na liwa. Yesu alobi na ye: bino bondimaka bobele soki bomoni bilembo to makamwisi. Mokonzi wana ya leta azongiseli ye: mokonzi, yaka tokende liboso ete mwana na ngai akufa. Yesu alobi na ye: kende, mwana na yo asi abiki. Moto wana andimi maloba ya Yesu mpe azongi na ndako na ye. Na nzela akutani na basali na ye, bango bayebisi ye: mwana na yo asi abiki. Atuni bango: ntango nini mwana ayokaki malamu? Bazongiseli ye: fievre esilaki lobi na ngonga ya liboso nsima ya midi. Bongo tata ya mwana aye koyeba ete ezalaki nde na ntango Yesu alobaki na ye: mwana na yo asi abiki. Yango wana ye na bato nyonso ya ndako na ye bandimaki Yesu. Oyo ezali likamwisi ya 2 ya Yesu. Asalaki yango tango alongwaki na Judea mpona kozonga na Galile. Chapitre 5. Sous-titre: Yesu abikisi moto akufa makolo. Sima na yango, feti moko ya Bayuda ezalaki, bongo Yesu akei na Jerusalem. Liziba moko ya mai ezalaki kuna penepene ya porti ya bameme.
na monoko ya bayuda babengaka yango betiata. Ezalaki na baveranda mitano. Na baveranda yango bato mingi ya maladi bazalaki kolala wana na se. Bato bakufa miso, bato ya tengu-tengu na baoyo bakufa makolo. Bazalaki kozela ete mai eningana, pamba te ntango mosusu anjelu ya Nzambe azalaki koya na liziba mpona koningisa mai. Ntango mai ekoningana, moto oyo akokota na liziba liboso akobika. Ata kutu maladi na ye ezalaki ya ndenge nini. Moto moko azalaki wana aumela na maladi mbula 30 to 38. Ntango Yesu amoni ye pe lokola ayebaki ete aumela penza na maladi, atuni ye, olingi kobika? Moto wana azongiseli ye, tata, nazali na moto te oyo akoki kokitisa ngai na liziba soki mai eningani. Ntango nalingi kokita na mai, moto mosusu asi akitaki kala. Yesu alobi na ye, telema, kamata etoko na yo pe tambola. Na mbala moko moto ya maladi abiki, akamati etoko na ye pe abandi kotambola. Makambo yango esalamaki na mokolo ya kopema. Yango wana bayuda balobi na moto oyo abikaki, lelo ezali mokolo ya kopema, okoki komema etoko na yo te. Ye azongisi, moto oyo abikisi ngai alobi na ngai, kamata etoko na yo pe tambola. Bongo batuni ye, nani moto alobaki na yo, kamata etoko na yo pe tambola? Kasi moto oyo abikaki ayebaki te soki nani moto abikisaki ye, po Yesu akotaki na kati ya bato bazalaki wana. Sima na yango Yesu akuteli na ye na ndako ya Nzambe, alobi na ye, yoka malamu, sikoyo obiki, kosala lisusu masumu te, po likambo ya mabe koleka ekwela yo te. Moto wana akei epai ya bayuda alobi, ezali Yesu moto abikisi ngai. Yango wana bayuda babandi kotungisa Yesu po asalaki likambo yango na mokolo ya kopema. Kasi Yesu alobi na bango, tata na ngai asalaka ntango nyonso, ngai pe nasalaka lokola ye. Yango wana bayuda bakomaki koluka nzela ya koboma Yesu po abukaki kaka mobeko ya mokolo ya kopema te. Kasi alobaki lisusu ete Nzambe azali tata na ye penza, lokola nde ye akokani na Nzambe. Mokolo ya kopema yango nde tobengi mokolo ya Saba. Sous-titre: Bokonzi ya mwana ya Nzambe. Tobandi na verset 19. Sikoyo Yesu azongeli bango, nazali koloba na bino ya solo, mwana asalaka eloko te na makasi na ye moko, kasi asalaka makambo oyo amonaka epai ya tata na ye. Makambo nyonso oyo tata asalaka, mwana pe asalaka yango, pamba te tata alingi mwana, yango wana alakisaka ye makambo nyonso oyo ye asalaka. Akolakisa ye pe makambo mosusu eleki oyo na monene, pe bokokamwa mpona yango. Ndenge tata azongisaka na bomoi bato oyo bakufa, se bongo mwana pe apesaka bomoi na bato oyo alingi. Tata akosambisa moto moko te, kasi asi apesa bokonzi nyonso na maboko ya mwana po asambisa bato. Tata alingi bato nyonso bakumisa mwana, bobele ndenge bakumisaka tata. Moto oyo akumisaka mwana te, akumisaka pe tata te oyo atindaki ye.
Nazali koloba na bino ya solo, bato nyonso oyo bayokaka maloba na ngai pe bandimaka. Tolobi boye. Nazali koloba na bino ya solo, bato nyonso oyo bayokaka maloba na ngai pe bandimelaka moto oyo atindaki ngai, bazali na bomoi ya seko. Bakokatela bango etumbu te, kasi basi balongwe na liwa pe bazwi bomoi ya seko. Nazali koloba na bino ya solo, ntango ezali koya pe esi ekoki oyo bato bakufa bakoyoka mongongo ya mwana ya Nzambe, pe baoyo bakoyoka yango bakozwa bomoi. Pamba te lokola bomoi nyonso ezali na maboko ya Tata, ye atie yango pe na maboko ya mwana. Apesi mwana bokonzi ya kosambisa bato, pamba te azali mwana ya moto. Bokamwa te, pamba te ntango ezali koya oyo bato nyonso bakundama na simetiere bakoyoka mongongo na ye pe bakobima. Bato oyo basalaki malamu bakosekwa mpona kozwa bomoi, kasi baoyo basalaki mabe bakosekwa mpona kozwa etumbu. Sous-titre bilembo elakisi bokonzi ya Yesu. Ngai nakoki kosala eloko moko te na makasi na ngai. Nakataka makambo ya bato ndenge Nzambe alobaka na ngai. Nakataka yango malamu mpo nasalaka te ndenge ngai nalingi, kasi ndenge oyo atindaki ngai alingi. Soki nazali koloba mpo na ngai moko, maloba na ngai ezali mpamba, kasi moto mosusu nde alobaka mpo na ngai. Pe nayebi ete makambo oyo ye alobaka mpo na ngai ezali ya solo. Bino botindaki bato epai ya Yohane, pe ye alobaki maloba ya solo mpo na ngai. Ngai nazali koluka bato te mpo baloba makambo na ngai, kasi nalobi bongo mpo bino bobika. Yohane azalaki lokola mwinda oyo ezali kopela pe kongenga. Bino bondimaki kosepela na yango mwana ntango moke. Kasi misala na ngai eleki maloba Yohane alobaki mpo na ngai. Misala oyo nasalaka, Tata nde apesi ngai nguya mpo nasala yango. Yango elakisi ete Tata moto atindi ngai. Tata oyo atindi ngai, ye moko azali koloba mpo na ngai. Nanu boyoka mongongo na ye te, nanu mpe bomona elongi na ye te. Maloba na ye ekoteli bino te, pamba te boboyi kondimela moto oyo ye atindi. Botangaka mikanda ya Nzambe ntango nyonso mpo bokanisi ete bokozwa na yango bomoi ya seko. Nzokande yango ezali koyebisa bino makambo na ngai. Kasi bino bolingi koya epai na ngai te mpona kozwa bomoi ya seko. Nalukaka lokumu epai na bato te, kasi nayebi bino bozali na bolingo ya Nzambe te na mitema na bino. Ngai naye na kombo ya Tata na ngai, pe bino bolingi koyamba ngai te. Kasi soki moto aye na kombo na ye moko, boyambaka ye. Bino bolingaka kozwa lokumu epai ya baninga na bino, kasi lokumu oyo euti bobele na Nzambe bolukaka yango te. Bongo ndenge nini bokoki kondima? Bokanisaka te ete ngai nakofunda bino epai ya Tata na ngai? Ezali nde Moïse moto akofunda bino, po ye azali moto oyo botielaka mitema. Soki bondimelaki Moïse ya solo, mbele pe bolingaki kondimela ngai, pamba te Moïse akomaka makambo etali ngai. Kasi lokola bozali kondima te makambo ye akomaka, ndenge nini bokoki kondima maloba na ngai? Chapitre 6.
Sous-titre Yesu alesi bato ebele. Passage oyo tokotanga bokoki kotanga yango mpe lokola na mokanda ya Matthieu chapitre 14 verset 13 à 21 to mpe na mokanda ya Marc chapitre 6 verset 30 à 44 mpe ya suka na mokanda ya Luka chapitre 9 verset 10 à 17. Sima na yango Yesu akei na ngambo ya laki ya Galile, babengaka yango mpe laki ya Tiberiade. Tolobi boye. Sima na yango Yesu akei na ngambo ya laki ya Galile, babengaka yango mpe laki ya Tiberiade. Bato ebele bazalaki kolanda ye mpo bamonaki makamusi oyo asalaki mpe ndenge abandaki kobikisa bato bazalaki na maladi. Yesu amati na ngomba mpe afandi kuna na bayekoli na ye. Feti ya koleka ya Bayuda ekomaki penepene. Yesu atala boye amoni bato mingi bazali koya epai na ye, alobi na Philippe, esika nini tokoki kosombela bato oyo biloko ya kolia? Alobaki bongo mpo na komeka ye, pamba te ye moko asi ayebaki likambo oyo alingaki kosala. Philippe azongiseli ye, ata tosombi mapa soki 2000 ekokoka te mpo na moto nyonso alia mwa eteni ya lipa. Moyekoli mosusu kombo na ye André, leki ya Simon Pierre, alobi na Yesu, mwana moko atelemi kuna azali na mapa 5 na bambisi 2. Kasi tosala na yango nini mpo na bato ebele boye? Yesu alobi na bango, bofandisa bato nyonso. Esika wana ezalaki na matiti mingi. Bongo bato nyonso bafandaki, mibali nyonso bazalaki penepene ya 5000. Yesu akamati mapa yango, apesi Nzambe merci mpe akaboli yango na bato oyo bazalaki wana. Akaboleli bango mpe mbisi. Moto nyonso azwaki ndenge motema na ye elingi. Tango bato nyonso basilisi kolia, batondi. Yesu alobi na bayekoli na ye, bolokota biteni ya mapa oyo etikali mpo ebeba te. Balokoti yango mpe batondisi bitunga 12 na biteni ya mapa oyo etikalaki. Bato oyo bamonaki likamusi Yesu asalaki balobi, ya solo ye azali profete oyo tozalaki kozela. Yesu ayebaki ete balingi kotia ye mokonzi na makasi. Yango wana azongi na likolo ya ngomba ye moko. Sous-titre Yesu atamboli likolo ya mai. Passage oyo tokokontinue kotanga, okoki kotanga yango na mokanda ya Matthieu chapitre 14 verset 22 à 33, to pe na mokanda ya Marc, évangile ya Marc chapitre 6 verset 45 à 52. Tango pokwa ekomi, bayekoli bakei penepene ya laki. Bakoti na bwatu moko pe babandi kokatisa ngambo ya Kafarnaum. Butu eseyaki, kasi Yesu nano akomaki epai na bango te. Mai ezalaki koningana mingi po mopepe ezalaki makasi. Tango bakomi penepene ya mokili, bamoni Yesu azali koya epai ya bwatu pe kotambola likolo ya mai. Babangaki mingi. Kasi Yesu alobi na bango, ezali ngai, bobanga te. Balingaki kokotisa ye na bwatu, kasi kaka na tango wana bwatu ekomi na libongo esika bazalaki kokende. Na tongo ya mokolo elandi, bato oyo batikalaki na ngambo ya laki baye kokanisa ete bwatu moko kaka ezalaki wana, pe Yesu akotaki na yango te, pamba te
bayekoli bakendeki bango moko. Nzoka nde babwatu mosusu elongwaki na Tiberiade eye kotelema na esika mokonzi Yesu apesaki Nzambe merci pe aleisaki bato mapa. Awa bato bamoni ete Yesu na bayekoli na ye bazali te, bakoti na babwatu wana pe bakei na Kafarnaum mpona koluka ye. Yesu azali bilei oyo epesaka bomoi. Sous-titre. Bakuti Yesu na ngambo ya laki, bongo batuni ye, Motei, oyaki awa ndenge nini? Yesu azongiseli bango, nazali koloba na bino ya solo, bozali koluka ngai kaka po boliaki pe botondaki mingi, kasi ezali te po bomonaki mosala oyo euti na Nzambe. Botika kosala bobele mpona bilei oyo ebebaka, kasi bosala mpona bilei oyo eumelaka pe epesaka bomoi ya seko. Bilei wana mwana ya moto akopesa bino yango, pamba te Nzambe Tata alakisi polele ete atindi ye. Bato batuni ye, tosala nini mpona kokokisa misala oyo Nzambe alingaka? Yesu azongiseli bango, mosala Nzambe alingaka yango oyo: bondima moto oyo ye atindaki. Bato batuni ye lisusu, ndenge nini okoki kolakisa ete Nzambe moto atindi yo po tondimela yo? Likambo nini okoki kosala? Bakoko na biso baliaka bilei oyo babengaka mane tango bazalaka na esobe. Ekomama boye, apesaki bango bilei oyo euti na likolo. Yesu azongiseli bango, nazali koloba na bino ya solo, ezali Moïse te moto apesaka bino bilei oyo eutaka na likolo, kasi Tata na ngai azali kopesa bino bilei ya solo oyo euti na likolo. Pamba te bilei oyo Nzambe azali kopesa bino elongwe na likolo, yango nde moto ezali kopesa bato bomoi. Bato balobi na ye, Mokonzi, pesaka biso bilei yango mikolo nyonso. Yesu azongiseli bango, ngai nazali bilei oyo epesaka bomoi. Moto oyo akoya epai na ngai akoyoka lisusu nzala te, pe oyo akondima ngai akoyoka lisusu posa ya mai ata mokolo moko te. Kasi nalobi na bino, ata bomoni ngai, bozali kondima ngai te. Moto nyonso Tata akopesa ngai akoya epai na ngai. Soki aye epai na ngai, nakobengana ye te, pamba te ngai nauti na likolo pe na ye awa na mokili mpona kosala makambo na ngai moko te, kasi mpona kokokisa makambo ya moto oyo atindaki ngai. Moto oyo atindaki ngai alingi ete nabungisa ata moko te na kati ya bato nyonso oyo apesi ngai, kasi nasekwisa bango na mokolo ya suka. Pamba te Tata na ngai alingi boye. Moto nyonso oyo akomona mwana pe akondima ye azwa momoi ya seko. Bongo ngai nakosekwisa ye na mokolo ya suka. Bayuda bakomaki koyimayima po Yesu alobaki, nazali bilei oyo euti likolo. Bongo balobi, boni, oyo Yesu te, mwana ya Joseph? Biso toyebi tata na ye na mama na ye. Ndenge nini azali koloba ete auti na likolo? Yesu alobi na bango, botika koyimayima. Moto moko te akoki koya epai na ngai soki Tata oyo atindaki ngai amemi ye te. Bongo ngai nakosekwisa ye na mokolo ya suka. Baprofete bakomaka boye. Nzambe akoteya bato nyonso. Moto nyonso oyo ayokelaka Tata pe andimaka mateya na ye akoya epai na ngai. Moto moko te nanu amona Tata, kaka ngai moto nauti epai ya Nzambe nasi namona Tata. Nazali koloba na bino ya solo, moto oyo andimaka ngai azali na bomoi ya seko.
Ngai nazali bilei oyo epesaka bomoi. Bakoko na bino tango bazalaka na esobe baliaka bilei oyo babengaka mane. Ata bongo bakufaka kaka. Kasi bilei oyo euti na likolo, soki moto alei yango akokufa te. Ngai nazali bilei ya bomoi oyo euti na likolo. Soki moto alei yango akozala na bomoi ya seko. Bilei oyo ngai nakopesa na bato ezali nzoto na ngai, nakopesa yango po bato bazwa bomoi. Awa alobi boye, bayuda babandi kotiana tembe balobi, ndenge nini moto oyo akopesa biso nzoto na ye po tolia yango? Yesu azongiseli bango, nazali koloba na bino ya solo, soki bolei nzoto ya mwana ya moto te, pe soki bomeli makila na ye te, bokozwa bomoi ya seko te. Moto oyo akolia nzoto na ngai pe akomela makila na ngai akozala na bomoi ya seko, pe ngai nakosekwisa ye na mokolo ya suka. Nazali kopesa nzoto na ngai po bato balia yango ya solo, pe nazali kopesa makila na ngai po bato bamela yango solo. Moto oyo aliaka nzoto na ngai pe amelaka makila na ngai, biso na ye tozali moto moko. Tata oyo atindaki ngai azali na bomoi, ngai pe nazali na bomoi mpo na ye. Moto oyo aliaka nzoto na ngai akozala pe na bomoi na ngai. Lobibe, moto oyo aliaka nzoto na ngai akozala pe na bomoi mpo na ngai. Ngai nazali bilei euti na likolo. Nazali te lokola bilei oyo bakoko na bino baliaka, pamba te bakufaka kaka. Kasi moto aliaka bilei oyo akozala na bomoi ya seko. Oyo ezali mateya Yesu ateyaki na ndako ya lisanga ya Kafarnaum. Sous-titre, maloba oyo epesaka bomoi ya seko. Awa bayoki maloba Yesu, bayekoli na ye mingi balobi, mateya oyo ezali makasi mpona kondima. Nani akoki kondima yango? Yesu ayebaki ete bayekoli na ye basepelaki te mpona yango, bongo atuni bango, makambo oyo esali bino mpasi na mitema? Bokoloba nini soki bomoni mwana ya moto azali kobuta na esika oyo azalaka liboso? Ezali molimo moto apesaka bomoi, kasi makasi ya bomoto ezali mpamba. Maloba nauti koloba etonda na nguya ya molimo oyo epesaka bomoi. Kasi bato mosusu na kati na bino bazali kondima ngai te. Yesu alobaki ndenge wana, pamba te ayebaki banda kala banani bazalaki kondimela ye te. Ayebaki pe nani akoteka ye, bongo abakisi boye. Yango wana nayebisi bino ete moto moko te akoki koya epai na ngai soki tata apesi ye nzela te. Banda mokolo wana bayekoli na ye mingi balongwaki pe balandaki ye lisusu te. Bongo Yesu atuni bayekoli 12, bino pe bolingi kokende? Simon Pierre azongiseli ye, mokonzi, tokokende epai ya nani? Yo ozali na maloba oyo epesaka bomoi ya seko. Sikoyo tondimi, toyebi ete ozali mosantu oyo Nzambe apona. Yesu alobi na bango, ngai moto naponaki bino nyonso 12. Kasi moto moko na kati na bino azali moto ya Zabolo. Yesu alobaki bongo mpona Yudas, mwana ya Simon Iskariote, pamba te ezali ye nde moto akoteka Yesu, atako azalaki na kati ya bayekoli 12. Chapitre 7.
Sous-titre bandeko ya Yesu bandimeli ye te. Nsima na yango Yesu azalaki kotambola na Galile mobimba. Alingaki lisusu kotambola na région ya Judée te mpo bayuda bazalaki koluka koboma ye. Feti ya bayuda ya bandako ya kapo ekomaki penepene. Bandeko ya Yesu balobi na ye, kende na région ya Judée mpo bayekoli na yo bamona misala oyo yo ozali kosala. Moto moko te abombaka misala na ye soki alingi bato nyonso bayeba ye. Lokola ozali kosala misala minene boye, sala yango na miso ya bato nyonso. Ata bandeko ya Yesu mpe bazalaki kondima ye te, kasi Yesu alobi na bango, tango na ngai ekoki nano te, kasi mpo na bino ntango nyonso ezali malamu. Bato ya mokili bakoki koyina bino te, kasi bazali koyina nde ngai mpo nazali kolakisa ete makambo bazali kosala ezali mabe. Bokende na bino na feti, kasi ngai nakokende te mpo ntango na ngai ekoki nano te. Sima ya koloba bongo atikali na ye na Galile. Tango bandeko ya Yesu basi bakei na feti, ye mpe alandi na kobombama. Amimonisaki na miso ya bato te. Bayuda babandaki koluka ye na ntango ya feti mpe batunani azali wapi. Bato bazali koloba mingi mpo na ye, kasi malembe. Bamosusu balobi azali moto malamu, nzokande bamosusu balobi te, azali kokosa bato. Kasi ata moto moko te amekaki koloba polele mpo na ye, pamba te bazalaki kobanga bakonzi ya bayuda. Tango bakomaki na katikati ya mikolo ya feti, Yesu akoti na ndako ya Nzambe mpe abandi koteya. Bayuda bakamwaki mingi mpe batunani, ndenge nini moto oyo ayebi makambo ebele boye? Ye akota ata kelasi te. Yesu alobaki na bango, makambo oyo nazali koteya bino ezali ya ngai moko te, kasi euti na moto oyo atindi ngai. Moto nyonso oyo azali na posa ya kosala makambo Nzambe alingi, ye nde akoyeba soki mateya na ngai euti na Nzambe to na ngai moko. Moto oyo alobaka makambo euti na ye moko alukaka lokumu na ye moko, kasi oyo alukaka bobele lokumu ya moto oyo atindi ye, ye azali moto ya solo, alobaka lokuta ata moke te. Moïse apesaka bino mibeko, kasi ata moto moko te na kati na bino atosaka yango. Mpo na nini bozali koluba koboma ngai? Bato bazongiseli ye, ozali na ndoki. Nani moto azali koluka koboma yo? Yesu alobi na bango, kaka mpo na mosala moko nasalaki na mokolo ya kopema, bino nyonso bokamwa. Kasi bino moko bokataka bana mibali ata na mokolo ya kopema, mpo Moïse atinda bakataka bango nsima ya mikolo mwambe mpe ya mwambe ya kobotama. Nzoka ezali Moïse te moto abandaki kokata bana, kasi ezali bakoko. Bakataka bana ata na mokolo ya kopema mpo na kotosa mibeko ya Moïse. Bongo mpo na nini bozali kosilika na ngai awa nabikisi moto na mokolo ya kopema? Botika kotala makambo na ndenge bino bozali komona na miso, kasi botalaka makambo na ndenge ya solo. Sous-titre, Yesu azali solo Mesia. Bato mosusu ya Jerusalem bazalaki kotunana, oyo ye te moto bazalaki koluka koboma. Tala azali koloba na biso, tolobi boye, oyo ye te moto bazalaki koluka koboma. Tala azali koloba na miso ya bato nyonso, kasi balobi na ye ata eloko moko te. Yango bakonzi na biso
basi bandimi ye te. Ye azali ya solo penza Mesia. Kasi tango Mesia akoya, moto moko te akoyeba soki awuti wapi. Nzoka nde moto oyo toyebi epai awuti. Tango Yesu azalaki koteya na ndako ya Nzambe, atuni bato na mongongo makasi. Boyebi ngai ya solo, pe boyebi epai na wuta. Nayaki na kombo na ngai moko te, kasi moto oyo atindaki ngai azali solo. Bino boyebi te? Ngai nayebi ye malamu, po nawuti epai na ye, ye moto atindi ngai. Balukaki nzela ya kokanga Yesu, kasi ata moto moko te amekaki kosimba ye, po tango na ye ekokaki nano te. Na kati ya bato wana mingi bandimaki Yesu, bazalaki kotuna na boni tango Mesia akoya akosala makamusi mingi koleka ya moto oyo. Sous-titre: bakonzi ya Bayuda batindi bakengeli po bakanga Yesu. Bafarizien bayokaki makambo nyonso oyo bato bazalaki koyimayima mpo na Yesu. Bakonzi ya banganga Nzambe na bafarizien batindaki bakengeli ya ndako ya Nzambe po bakende kokanga ye. Yesu alobi na bato: nakotikala na bino mwa ntango moke, bongo nakozonga epai ya moto oyo atindaki ngai. Bokobanda koluka ngai, kasi bokomona ngai te, po bokoki kokende te na esika oyo ngai nakozala. Bayuda awa bayoki boye, babandi kotuna na bango, boni akokende wapi po tomona ye lisusu te? Akokende nde epai ya Bayuda oyo bapanzana na bikolo mosusu, pe akoteya bato ya bikolo mosusu? Alobi ete akobanda koluka ye, tokobanda koluka ye, kasi tokomona ye te, po tokoki kokende te na esika oyo ye akozala. Makambo yango elingi kolakisa nini? Sous-titre: mai oyo epesaka bomoi. Mokolo ya suka ya feti ezalaki mokolo oyo eleki monene. Yesu atelemi na kati ya bato, abandi koloba na bango na mongongo makasi: moto oyo azali na posa na mai, pe andimeli ngai aya komela mai epai na ngai. Bakoma na mikanda ya Nzambe, mai ya bomoi ekobanda kobima na motema na ye lokola ebale. Yesu azalaki koloba bongo mpo na molimo ya Nzambe oyo bato bakondima ye bakozwa. Na tango wana molimo ayaki nano te, po Yesu azwaki nano lokumu na ye te. Sous-titre: bato bakabwani likolo ya Yesu. Na kati ya bato oyo bayokaki maloba ya Yesu, bamosusu balobi ya solo ye azali profete oyo tozalaki kozela. Basusu azali Mesia, kasi bato mosusu balobi boye Mesia akoki nde kouta na Galile. Ekomama na mikanda ete Mesia akozala moto ya libota ya David, pe akouta na Bethlehem, mboka ya David. Boye bato baye kokamwa likolo ya Yesu. Tolobi boye. Boye bato baye kokabwana likolo ya Yesu. Na kati ya baoyo bazalaki na posa ya kokanga ye, ata moto moko te amekaki kosimba ye. Sous-titre: bokonzi ya Bayuda. Tolobi boye. Bakonzi ya Bayuda bandimeli Yesu te. Tango bakengeli bazongi, bakonzi ya banganga Nzambe na bafarizien batuni bango: mpo na nini boye na ye te? Bakengeli bazongisi: nanu moto moko te asi aloba lokola moto yango. Bafarizien batuni bango: bino mpe bondimi lokuta na ye?
na kati ya bakonzi to ya bafarizien ezali na moto moko oyo andimeli, kasi bato pamba wana oyo bayebi mibeko ya Moïse te, Nzambe asi asundola bango kala. Nikodeme mpe azalaki na kati ya bafarizien wana. Mokolo moko ye akendeki kotala Yesu. Alobi na bango: na mibeko na biso tokoki kokatela moto etumbu te soki nano toyoki ye te mpo koyeba likambo ye asali. Bazongiseli ye: yo mpe ozali moto ya Galile? Kende kotanga mikanda ya Nzambe mpe okomona ete ata profete moko te asi auta na Galile. Sima na yango bato nyonso bapanzani mpe moto na moto azongi na ndako na ye. Chapitre 8. Sous-titre: Yesu na mwasi moko ya ndumba. Yesu akei na ngomba ya ba-Olive. Tongo etani azongi na ndako ya Nzambe mpe bato nyonso baye penepene na ye. Ye afandi mpe abandi koteya bango. Balakisi mibeko na bafarizien bamemeli ye mwasi moko oyo bakangaki na mobali ya bato. Batie liboso ya bato nyonso. Bongo balobi na Yesu: Moteyi, tokangi mwasi oyo na mobali ya bato. Mibeko ya Moïse ezali kotinda ete toboma basi ya ndenge oyo na mabanga. Kasi yo olobi nini? Balobaki bongo mpo bameka ye, bongo bazwa nzela ya kofunda ye. Kasi Yesu agumbami na se mpe abandi kokoma mosapi na mabele. Awa bazalaki kaka kotuna-tuna ye, Yesu atali bango mpe alobi: na kati na bino moto oyo nano asala lisumu moko te abwakela ye libanga ya liboso. Bongo bagumbami lisusu mpe abandi kokoma na mabele. Tolobi boye: awa bazalaki kaka kotuna-tuna ye, Yesu atali bango mpe alobi: na kati na bino moto oyo nano asala lisumu moko te abwakela ye libanga ya liboso. Bongo agumbami lisusu mpe abandi kokoma na mabele. Tango bayoki bongo, bakomi kokende moko mibange liboso, kaka Yesu moto atikalaki wana ye na mwasi yango. Bongo Yesu atali ye mpe alobi: mama, wapi bango? Ata moto moko te akateli etumbu? Ye azongisi: mokonzi, ata moto moko te. Bongo Yesu alobi na ye: ngai mpe nakokatela yo etumbu te. Kende na yo, kasi kosala lisusu masumu te. Sous-titre: Yesu azali moyi mpo na bato. Yesu alobi lisusu na bato: ngai nazali lokola moyi mpo na bato. Moto oyo alandi ngai akotambola na molili ata moke te, kasi akobanda kotambola na moyi, bongo akozwa bomoi ya solo. Bafarizien balobi na ye: ozali koloba na mpo na yo moko, maloba na yo ezali ya pamba? Yesu azongisili bango: ata nazali koloba mpo na ngai moko, maloba na ngai ezali ya solo, pamba te nayebi epai nauti mpe epai nakokende. Kasi bino boyebi te epai ngai nauti mpe epai nakokende. Bino bokataka makambo na ndenge ya bomoto, kasi ngai nakataka likambo ya moto te. Soki nakati likambo ya moto, nakati yango malamu, mpo nazalaka ngai moko te, kasi tozalaka biso na Tata oyo atindi ngai. Na mibeko na bino ekomama ete soki bato mibale bazali koloba ndenge moko, likambo wana ezali ya solo. Ngai nazali koloba mpo na ngai moko, mpe Tata oyo atindi ngai azali koloba mpo na ngai. Bango batuni ye: tata na yo azali wapi? Yesu
azongiseli bango: bino boyebi ngai te mpe boyebi tata na ngai te. Soki boyebaki ngai mbele, bolingaki koyeba mpe tata na ngai. Yesu alobaki makambo wana ntango azalaki koteya bato na ndako ya Nzambe, na esika bazalaki kotia makabo. Ata moto moko te akangaki ye mpo ntango na ye ekokaki nano te. Sous-titre: Yesu ayebisi ete akokende epai ya tata. Yesu alobi na bango lisusu: ngai nakokende bongo bokoluka ngai, kasi bokokufa na masumu na bino. Bokoki kokende te epai ngai nakokende. Bayuda batuni bango na bango: boni, akokende komiboma? Po alobi bino bokoki kokende te epai nakokende. Yesu alobi na bango: bino bozali bato ya se, kasi ngai nauti na likolo. Bino bozali bato ya mokili oyo, kasi ngai nazali moto ya mokili oyo te. Yango wana nalobi na bino ete bokokufa na masumu na bino, soki boboyi kondima ete ngai nazali. Bokokufa na masumu na bino. Bongo batuni ye: yo ozali nani? Yesu azongiseli bango: ngai nazali oyo nalobaki na bino wuta na ebandeli. Nazali na makambo mingi ya koloba na bino mpe ya kosambisa bino. Kasi moto oyo atindaki ngai azali moto ya solo. Makambo oyo nalobaka na bato, nayokaki yango epai na ye. Kasi bango bayebaki te ete Yesu azalaki kolobela bango mpo na tata. Bongo Yesu alobi na bango lisusu: ntango bokotombola mwana ya moto, bokoyeba ete ngai nazali. Bongo bokoyeba ete nasalaka eloko moko te na mayele na ngai moko, kasi nalobaka se makambo oyo tata alakisaki ngai. Moto oyo atindaki ngai azali na ngai, atiki ngai te, pamba te ntango nyonso nasalaka makambo oyo ye alingaka. Ntango Yesu alobaki bongo, bato mingi bandimaki ye. Sous-titre: bawumbu na bato ya bonsomi. Yesu alobi na Bayuda oyo bazalaki kondima ye: soki bobandi kotosa maloba na ngai, bokozala penza bayekoli na ngai. Bokoyeba makambo Nzambe azali kolakisa bino, mpe yango ekokomisa bino bato ya bonsomi. Bazongiseli ye: tozali bato ya libota ya Abraham, nanu tokoma bawumbu ya moto te. Ndenge nini olobi na biso bokokoma bato ya bonsomi? Yesu alobi na bango: nazali koloba na bino ya solo, moto nyonso oyo asalaka masumu azali mowumbu ya masumu. Mowumbu atikalaka seko moto ya libota te, kasi mwana azali moto ya libota seko. Soki mwana ya Nzambe alongoli bino na bowumbu, bokozala penza na bonsomi ya solo. Nayebi ete bozali bana ya Abraham, kasi bozali koluka koboma ngai, mpo bondimaka maloba na ngai te. Ngai nalobaka makambo oyo tata na ngai alakisaki ngai, kasi bino bosalaka makambo oyo boyokaki epai ya tata na bino. Bango bazongiseli ye: tata na biso ezali Abraham. Kasi Yesu alobi na bango: soki bozali bana ya Abraham, bosalaka ndenge ye asalaka kosala. Olobi boye: soki bozali bana ya Abraham, bosalaka ndenge ye azalaki kosala. Kasi bozali kaka koluka koboma ngai, nzoka nde nalobi na bino bobele makambo ya solo oyo nayokaki epai ya Nzambe. Abraham atikalaka kosala ndenge wana ata moke te. Bino bosalaka makambo oyo tata na bino asalaka. Bango
bazongiseli ye: botaki biso na kindumba te, tozali bana ya tata se moko, ye nde Nzambe. Yesu alobi na bango: soki Nzambe azalaki tata na bino, mbele bolingaki ngai, pamba te nauti epai ya Nzambe, na ye na kombo na ye. Nayaki na mayele na ngai moko te, kasi ezali ye nde moto atindaki ngai. Mpo na nini bozali koyeba ntina ya maloba na ngai te? Ezali kaka mpo bokoki kondima yango te? Bozali bana ya Zabolo mpe bolukaka kosala bobele makambo oyo tata na bino alingaka. Wuta ebandeli ye azalaka kaka mobomi mpe aboya makambo ya Nzambe. Makambo ya solo ezali ya ye te. Tango akosaka, lokuta wana eutaka na motema na ye, pamba te azali moto ya lokuta mpe tata na yango. Kasi ngai nalobaka na bino makambo euti na Nzambe, yango wana bondimelaka ngai te. Balobi boye: kasi ngai nalobaka na bino makambo euti na Nzambe, yango wana bondimelaka ngai te. Nani na kati na bino akoki kotangela ngai lisumu oyo nasi nasali? Soki nazali koloba makambo ya solo, mpo na nini bolingi kondimela ngai te? Moto oyo azali mwana ya Nzambe ayokaka maloba ya Nzambe, kasi bino bozali koyoka yango te, mpo bozali bana na ye te. Yesu na Abraham. Sous-titre. Bayuda balobi na Yesu: omoni, tolobaki ya solo te? Ozali moto ya Samari mpe ozali na molimo mabe. Yesu azongiseli bango: nazali na molimo mabe te. Nakumisaka tata na ngai, kasi bino bokumisaka ngai te. Ngai nalukaka lokumu na ngai moko te, kasi Nzambe azali kolukela ngai yango. Ye nde moto akokata likambo. Nazali koloba na bino ya solo, moto oyo azali kotosa maloba na ngai akokufa te. Bayuda balobi na ye: sikoyo tomoni penza ete ozali na molimo mabe. Abraham akufa, baprofete bakufa, kasi yo lobi soki moto atosi maloba na ngai akokufa te, kasi akozwa bomoi ya seko. Tata na biso Abraham asi akufa, yo okanisi ete oleki baprofete mpe basi bakufa, bongo yo okanisi penza ete ozali nani? Yesu azongisi: soki na mikumisi, lokumu na ngai ezali pamba, kasi tata na ngai azali kokumisa ngai. Bino bolobaka ete azali Nzambe na biso, nzokande boyebi ete ngai nayebi ye, mpe soki nalobi ete nayebi ete, nakomi moto ya lokuta lokola bino. Ya solo nayebi ye mpe natosaka maloba na ye. Tata na bino Abraham atondaki na esengo mpo ayebaki ete akomona ngai mokolo na koya na mokili. Amonaki yango mpe asepelaki mingi. Bayuda batuni ye: yo okokisi kutu ata mbula 50 te to 50, bongo ozali koloba ete omonaka Abraham? Yesu azongiseli bango: nazali koloba na bino ya solo, liboso ete Abraham abotama, ngai nazalaki. Tango Bayuda bayoki boye, balokoti mabanga mpo babamba ye, kasi Yesu amibendi mpe abimi na ndako ya Nzambe.